Alléluia. Alléluia. Topomboli susu nzambe na bolingo ya solo. Oyo to komeli lisusu na kati ya na liboso na ye na liloba na ye nzambe. Topomboli yo nzambe na tango nyonso. Tobeli yo ozali Père berger na biso. Oyo toza ko vivre pona yo na bolingo na yo. O nzambe, accorde de ta manifestation, à cause de ton amour et accorde ton alliance, par lesquels ton nom devient notre part. Nous te sanctifions, nous te bénissons dans le nom puissant de Jésus-Christ. Bénis ton peuple, bénis le peuple glorieux, Congo, de Congo, Congolais, au nom puissant de Jésus, Seigneur. Que ton nom reflète la vie, de la bonté à ton peuple bien-aimé israélite. Que ton nom soit le plus beau pour nous dans la famille israélite par la puissance de la croix, l'autorité de la croix, l'autorité le plus supérieure, le suprême de la vérité, en ce qui concerne la vie éternelle, que vous êtes venus implanter dans la vie de tes hommes au nom puissant de Jésus. Que nous te bénissons. Alléluia. Amen. Merci beaucoup. Tozong sur la plateau pour continuer à partager l'Iloba ya Nzambe. Oyo déjà et c'est l'Obama déjà en Kalana et Bandeli Mukili. Alors, le lot tozan a sujet ya le tabernacle de Jésus. Le tabernacle. Tabernacle ezali nini, ezali kamunini. Na tango ya ba Moïse na lerona tabernacle ezalaki. Tabernacle ezali puissance divine. Ezali symbole o Nzambe abandaki kolakisa na kati ya bana Israël. Nzambe alobaki na Moïse asala ngo boye eza na kati ya Bible. Moïse azalaki mema yango na tango meme ya David tabernacle ezalaki oyo bakendaki kobimisa ngo na ndako ya serviteur ya Nzambe mpona ekende esika esengelaki eza na kati ya Bible. Okomona ke Nzambe azalaki kotambusa puissance na ye, sanctification na ye na esika wana na tabernacle ezalaki symbole puissant ya bolingo ya Nzambe na mabele na bana na ye Israël. Yango na petina lelo yo Yesu pe amemi biso na likambo wana ya tabernacle. Nzambe azolakisa biso tabernacle wutu wapi tozali na yango sikoyo na niveau nini, na degré nini. Alors sikoyo tokende toujours na kati ya révélation ndenge Nzambe azolakisa biso likambo ya tabernacle toyeba toza wapi. Tabernacle ezali puissance, ezesika bolingo ya Nzambe ezali. Potango bazomema tabernacle soki mutu amemi yango malamu te azokufa po kanda ya Nzambe ezalaki komanifeste makasi na tabernacle wana. Alors Nzambe eleki 2 ans Nzambe aparlaki nga sur tabernacle et c'est vers l'année 2015. Nzambe alobi na ngai alobi atia elembo monene na kati ya David. Kasi Nzambe tango ndo salobaka atia elembo na kati ya David. Elembo nini na Nzambe utia na kati ya David. Nzambe ngoloba na ngala noso atia elembo monene na kati ya David. Mais ce que jour wana Nzambe afongolela kinga au nom de Jésus. Alobi na nga atia ki rouge na noir na kati ya David. Atiaki rouge na noir na kati ya tabernacle. Donc atiaki rouge na noir na kati ya David, atiaki rouge na noir na kati ya tabernacle. Pe alobi lisusu atiaki tabernacle na kati ya David. Ezali elembo ya monene oyo Nzambe atie tabernacle na kati ya David. Donc alobi biloko mibale pe misato tobandi na moko. Alobi atie likambo ya monene, elembo ya monene
na kati ya David moko. Likambo ngo eza ya monene. Elembo ya monene, ya mukete, ya monene. Aye koloba ya mibale atie rouge na noir na kati ya tabernacle. Après aye koloba ya misato aye koloba atie rouge pe na noir na kati ya tabernacle. Donc David asala biloko na misato oyo nzambe atie elembo monene na kati na ye. Amen. Sikoyo nzambe abandi koloba alobi a changer langage. Aye ko changer langage. Aye koloba okomona batu bafandi na bango. Batu bafandi na bango. Me mutu aza na kati ya batu wana. Mutu wana batu bazo yeba ete, bazo négliger, bakosakana na ye. Me basa ko yeba te, mutu wana azali symbole ya Nzambe. Soit azali alliance ya Nzambe. Donc na message de la divinité autozoloba, nous parlons par la construction, la valeur, la puissance de l'alliance de Dieu. Ndenge nzamba sala alliance na ye. Pour asala alliance na ye à partir de la puissance ya tabernacle. Ozokomona tabernacle bazalai kobengango échanger ki langage et comment ki na arche d'alliance. Ozomona. Mais nzamba lobi a changé langage. Sikoyo aye koloba est comme symbole d'alliance. À la prince Nzambe a s'adressé pas inanga. A s'adressé pas inanga à lobi mon Seigneur, lève-toi. Donc mon Seigneur, lève-toi. Telamaki. Donc Nzambe a bengi ngai symbole d'alliance. Alobi nanga pesusu mon Seigneur. Donc a déclaré ngai na mukilo yo nazali Seigneur. Poto pesa susu référence à Bible na vie prophétique oyo ba prophète minene ba yenango na kati ya mukilo yo Moïse babenga ki Seigneur tangu Nzamba asilikaki na Aaron na Myriam soit Marie asilikaki na bango po ba kritikaki Moïse na lolenge bazalaki Moïse alingaka abala mwasi mususu ekolo mususu bango basepelaki te bango sikoyo ba kritikaki Moïse pe Marie alobi ke biso pe Nzambe alobelaka biso c'est pas bato basala guerre Nzambe alobela yo selon dimension na yo selon mission. Mais Nzambe pe alingi to respecter pe et pas yebe azoloba na hiérarchie il y a responsabilité ya mutu na mutu. Na hiérarchie il y a responsabilité ya nation, il y a église, il y a apostolat, il y a nini. Donc mutu na mutu pas na mission. Donc ngafuna respecter oyo Nzambe azopesa na mutu. Oyo Nzambe azopesa tena oyo asuka. Nzambe pas azo respecter yango. Mais soki mutu parce que Nzambe alobaka na ye bongo ya nga respecter oyo Nzambe azotinda te to oyo mutu na azokoloba na pa na Nzambe te na place on pesa kanda nde yango omoni Nzambe asilikaki abengi Myriam na Aaron na tante tangu Nzambe asiliki abando yebisa bango ndenge ya zana Moïse ezana nombre 12 bokotanga poto kende musika te pota eza facteur. Alors sikoyo na tangu Nzambe asilikaki nde na l'air wana Myriam akomaki le prêtre lepre kote laki ozomona sikoyo Aaron asengaki pardon et pas ya Moïse alobi sengela biso pardon alobaki na Moïse mon Seigneur sengela biso pardon Nzambe pe nani Moïse pe asengaki pardon na Nzambe Moïse asengaki Nzambe alimbisaki lepre wana elongwaki na Myriam. Alors na leçon na to apprendre susu biloko mibale eloko moko munene na kati ya kanda ya Nzambe entre bana na ye. Et cela veut dire ezali bo tangu Nzambe azopesa biso loi na ye bola na malamu au nom de Jésus
Tango nzamba zo pesa biso loi, tango pesa ka ordre, nzamba alobaka na koseka, alobaka na bolingo, alobaka na kimia, alobaka na paix. Ozomona poto za bana na ye, nzamba impressionnera biso te, avant pesa biso commandement to ordre que Alex biso que yaza nzambe boyo lokola batum sos lokola Satan zali, lokola les méchants bazali, batum so batana ba compagnie, batum so ba yamba batu, na ba famille na bango, batum so bato nyokola batu, pour ça na mbongo akoma lion, pour na faire brûler batu mitema, pour na mbongo na ye, akoma mais na yebisa bino eza attitude ya nzambe te. Toyoka attitude ya nzambe ndenge ezali. Nzambe te azoloba na biso na bolingo, azogangela biso te. Azoloba na bosembo, na bolingo, mais tozo négliger yango. Mais tango nzambe aoya koloba na kanda, toyebelo kona ese komi consommer. Soki nzamba lobi na kanda, c'est fini, et comme consommer. Tant on a lobi na kanda te, to c'est la kanda ya nzambe te. Na yebite so bo comprendre. Tant nzamba so loba na maloba, na ba serviteur na ye, na ba prophète na, lokola lelo nzamba so lobla par elinzeza. Soki nzamba lobi na elinzeza, yebisa songolo, na pesa ba message à bateau au jour et nuit. Ceux qui nzamba lobi linga likambo mutu na ko servir na lobi nzamba lobi soko lingite na gérer na miso na yo po mona likambo na ziongo pa nzambe na ko loba na bo lingo mais eza na batu mususu afana loba ezorangata 1 mois 2 mois pourquoi pour na lingi na méditer pour mutu na tanga oyoka ngo mutu na esala ye bousculer yete batu mususu ko pese message yo combien de minutes akoloba n'importe quoi, akoparler n'importe quoi, biloko na ezopesa nzambe kanda. Et c'est na moni biloko na plus de 2-3 fois, oyo ke nazo pesa message na mutu, tango nazo pesa message, tango susu nazo kotangisa ye na buku na ngai, na bi nzamba lobaki na yo boni. Tango susu il faut na sambela. Tango na zuye na bi teto prier. Na kopesa exemple ya mosali ya nzambe moko na Congo na koloba kombo te pona lingaka ye mingi alobaki penza mabe tango nazolanda video na ye ndenge azo critiquer basala nzambe ndenge azo kosilika ndenge azoloba n'importe quoi nzambe sepelaki nango te na yokaki mawa tango na tenga na yoki mawa eleki ngai na pona nini nazoloba na batu boye pona nini nazoloba biloko nzambe ayo lakisanga makila na ye abi yebisa ya zonga sima tana makila na ya onanga na bebisa ye na umilaki te na bengaki na sambele na ye na pese verset Ezekiel to sambele mais aza frère moko ya bolingo vraiment ayokaki alobi fa changer système ayoki pona lobele na kanda te ndenge nzambe alobi nga pe na kanda te na pese message nama siko mutu ndenge wana soka ayoki te tango nzambe akoloba siko ekomi kanda ekomi appliqué komi condamnation komi jugement justice ya nzambe appliqué directement. Alors faut yebaka tango nzambe azoloba na yo combien de personnes baza na mokili nzambe tali bango te aye kotala yo apesi yo do message tala likolo ndenga sala mokili oyo tala miyo moko ozosala tout mais faut banga oyamba liloba wana po ekomelo danger te obanga pe nzambe ndenge nzambe alobaki na Ezekiel soki nga na pesi yo message ya makila mpona mutu soki yo oyebisi ete makila wana koya na mutu na yo mais soki oyebisi ye osalisi ye en tout cas yo pe obiki ozwi pe mapamboli donc tu vois alors siko biso tozo livrer ba message na bato ne tozo koma lokola tina te mais or que ezali kanda ya nzambe. Alors donc tu vois que nzambe tango asilikaka et c'est consommé et là on a dit to yeba to zelaka kanda ya nzambe te to zelango te nalobi to zela kanda ya nzambe te soki nzambe asiliki appliqué et comme consommé tu peux risquer ya kokota na libulu ya moto
Ponga nzambe asala kisanga boye. Nazomona nzambe afandi na trône. Na côté droite na ye eza paradis, na côté gauche eza lifelo. Azozwa bakoni. Azotia na moto ya lifelo ya makasi na côté gauche na ye. Alobi pesa image na bato bayoka yango. Donc soki nzambe asiliki en tout cas sur part na ye. Est-ce qu'on me consomme? Alors nde yango no moni to koti na mateya oyo nano poto yeba que nzambe faut tozala soumise. Tozala humble. Nzambe azalia qui est Dieu. Dieu est celui qui existe. Mais ce qui tozo yokate, eza malamu te. Na valeur, il y a les 7 points qui rendent l'homme malheureux, bande kolangai. Premier point, ezali ne précipitez pas. Deuxième point, ezali ka mariage, parce que mariage est kota makambu ya mabe, et kota na hypocrisie na makambu ya désordre mingi. Mariage eza na bolingo nzambe te. Beaucoup de mariage na mokilo yo eza na bolingo nzambe susu te. Alors nzamba lobi mingi na kati ya mariage. Wana numéro 2. Numéro 3, ezali bato yo bayokaka te. Olobi ndenge nyonso azoyoka te. Kanda nzambe eflamaka mingi na bato wana. Eloko oyo eflamaka nzambe kanda bato balingi koyoka te. Bato bazo pasola loi na ye. Bana Israël basilaki à l'exception de 2 personnes po balingaki koyokela nzambe te. 4e point, ezali la colère. Nzamba lobi, la colère c'est une arme destructive. Alléluia. Nangi koyoka ngote, eza sala nga pasi. La colère c'est une arme destructive au nom de Jésus. Oyebi kanda. Pourquoi Nzamba lobi c'est une arme destructive? Pour eza na malédiction na kate. Muto asiri kaka. Azo consommer malédiction na nzoto na ye. Ezo détruire. Wana Seigneur a ote bisanga. Lobi nazo yepsange pa madame na ngaya. Nzamba lobi kanda ekomisaka mutu vieille, ekotisaka mutu na vieillesse plus rapide. Ezo réduire beauté na yo. Bonté na yo, nzoto nezo kola ozo kende na vieillesse, lokola mutu azo mela alcool. Wana kanda, c'est une arme destructive. Kanda eko détruire ba instinct na yo. Eko kimisa yo molimo santo. Eko zongisa yo sima. Eko kochona libulu. Kaka pona kanda. Bon, nangina loba mingi kunate ezalaki to kende na message ya tabernacle ya wana nde to bandelaki. Alors, ndenge to woto loba nzambe abengaki nani Aaron abengaki Moïse Seigneur. Elipe oyo ezanga moko tamazalaki babengaki yepe Seigneur. Nakanisi eza 2 grands prophètes oyo na Bible babenga bango Seigneur. Et puis Abraham, père de la bénédiction. Maman Sarah zalako bengaye mon Seigneur. Dans le mariage, moi si azana makola mobali na ye. Pour moi si auti na parti ya mobali. Mobali auti na nzambe. Mobali azali dérivé ya nzambe. Moi ça azali dérivé ya mobali. Ya ngona porte ya mwasi eza na mobali na ye. Biso porte na biso ezali na Jésus. Foto yeba loko wana. Mutako ko changer mwazate. To yebi ke mwasi pe fasambela fandi manzambe ezaka te okena mobali. Mwasi fo yeba nzambe. Soko yebi nzambe te eza pe malamu te. Eza malamu te fo yeba nzambe. Mais soko yebi nzambe kotala. Bolingo na yo ndenge yo zo vivre na mobali na yo. Soumission na yo pardon. Nzambe pa kotala bolingo ya mobali na ye. Ndenge pe azolinga mwasi na ye. Soko yo mobali lingi mwasi na yo te. Lingi Christ te. Alors ozo risque pe okokota moto parce que yo kite. Alors donc deux côtés na mariage c'est très important. Amen. Alors donc ya mona toyo koloba likambo ya tabernacle. Pona nini Nzambe abengi yango symbole d'alliance.
na loba nanu likambo ndenge na loba ngaka na ba membre na biso ndenge to sambelaka. Mais tabernacle o ezalaki physique comme matériel ba Moïse basalaki ba David ba memaki yango lelo ekomi symbole ya Saint-Esprit na le pardon ya makila ya Yesu. Koya ya Yesu aye ko changer forme ya makambo dele na mokilo yo. Koya ya Yesu na makila na ye eyele libiso puissance ya Saint-Esprit eyele libiso pardon ya Nzambe. Ya mwana Nzambe lobi bolingo na ngai ezali kuna na mabele. Na pesa bino bolingo na ngai ezalaka na mabele. A pesa biso bolingo na ye Yesu azalaka na biso na mabele awa. Ya mwana mutu yazana Yesu te foto sambela pona ye. Mutu alingi Yesu abala ye te foto sambela pona ye. Po Yesu aye ko bala yo. Aye ko latse lamba, aye ko sukola yo ma misu, aye ko pakola yo poudre, aye ko komisa yo ngala, mwasi ya solo bazobenga glorienne. Gloria. Nde yangwana ozomona ke Yesu alobana nga tangu na kota na bolingo na kati ya Nzambe. Yesu alobana nga Eli. Yesu azali muto foto linga mingi po Yesu akotisi yo ti na kati ya bolingo ya Nzambe. Na repeta keloko na lernos. Alors bande kolanga na Yesu to comprendre loko oyo babengi tabernacle. Lelo puissance ya tabernacle efandi na Elinzeza. Nzamba lobi ngai nazali sanctuaire na ye. Asa tununga oyebi eloko nino babengi sanctuaire. Ye moka répondre. Alobi sanctuaire ezali esika Nzambe akokisaka liloba na ye. Donc Nzambe ndenga lobi plan ya Nzambe ezali so ya Nzambe na Elinzeza. Ezali so caché ya Nzambe oya beti na Elinzeza. Donc Elinzeza azali so ya Nzambe. Donc Nzambe azokokisa liloba na ye na instrument o Yesu aponi oya telemeli pour mukili changer nazo yebisa bino. Eza kobikumisa mate mais nazo parler la vérité. Na église il faut loba bosolo. Ozomona. Alors sikoyo to kende na promesse to répétera yango nde eyo ko sala biso ke église ya sika place wana ba pasteur na biso ba apôtre na biso ba référent na biso ba évangéliste ba docteur na biso ba kolandaka liloboyo ba kopanzaka la bonne nouvelle et ko salisa mukili mobimba changement et kokota na kati ya monde pona promesse oyo Nzambe apesi biso ya Saint-Esprit na pardon. Il y a mon Jésus a yeli biso comme le Père berger au nom de Jésus. Si vous toquez na révélation mususu Nzambe pesa biso, il y a na mois ya novembre le 13 novembre vers 3h35 du matin. Nzambe azolo bananga liloba ya Nzambe ezana kati na yo. Siko na place wana yeko le Nzambe a continuer koloba alobi soki moto alali pongi azali koronfle ezali sagesse ya Nzambe. Alléluia. Soki moto alali pongi soki moto alali pongi azali koronfle Nzambe alobi ezali sagesse ya Nzambe. Pe alobi lisusu ata soki oza mobola to ndenge nini me Nzambe asali yo na forme ya sagesse na ye. Bandeko na nga na Yesu mukili foto yo kaliloboyo batoyo baronflaka bakoma ridicule na présence ya bato mususu. Oyebi eloko nini mutu mususu azoseka yo ntango ozoronfle na butu yo ronfle mais ntango ye palali ye bazoronfle ntango ye azoronfle ayebi te mais ye ayebi ntango yo ozoronfle
bamsuba maintenant ba tena hôpital basala opération mais ezali sagesse ya Nzambe yamona Yesu alobi mon peuple périt par cause de connaissance. Mon peuple périt cause de connaissance. Kozanga koyeba. Yamona totali penza ba message oyo esengeli to yango pour to changer. Soko moni muninga na yo pembeni na yo mwana mubana na yo mwasi na azo ronfler. Zoya kaka na forme bien et silis. Là là pongo la la yo. O la te ponani. Po ezali sagesse Nzambe. Na kati na yo Nzambe bakisi lisusu. Alobi ata oza mobola. Mobola na biso na lingala lingolo ba. Mutu aza plus que même pauvre ya suka. Mobola se lève, mou souffrant. Donc mutu ya pamba c'est ça. Mais Nzamba lobi asali yo na forme ya sagesse na yé. Donc tout ce kakate oyo baza babola. Tout ce kakate bato babotemi na ba défaut. Tout ce kakate bana na biso to botemi tango ba yé na mukili. Ba yé ndenge biso ba parent to yete ou bien ndenge mususu e comme compliqué na kati ya vie na biso. Bande konanga na Yesu to pambola Nzambe kaka ezali Nzambe asalaka biso na forme ya sagesse na ye oyo ye alingi. A partir ya sikot oyo nyosa oyo kango a partager message oyo. Atangu sa vidéo oyo batu ba yoka po batu ba bika po tangu toza ko critiquer tangu tozo boma nzoto tangu tozo sala n'importe quoi toza ko monter la colère ya Nzambe. Alors l'ignorance eza malamu te. Alors nangina kene momuke avant nakene susu na sujet ya mibale oyebi nakati ya royaume ndenge tosambelaka wana tokotaka na ba parole ya Bible na profondément ya makasi po toza na cavité ya liloba. Donc les secrets de la parole toza nango Saint-Esprit toza na ye yaza mofongoli yaza nyonso na nyonso osoma azali Nzambe pe. Mais omoni tangu David asambelaka alingi alobi nalingi pe nasambela na ba malheureux. Nalingi pe nasambela na ba malheureux. Nalingi toza ensemble na ba malheureux. Toute une question. Malheureux David azolobela. To ba verset monsieur azolobela. Elingo loba nini? Malheureux elingo loba nini? Malheureux to soit qui on ba forme ebele. Mais nangina pesa kaka trop rapide poto kende pe rapide. Mutoyo azali malheureux. Elingi koloba kaka te oyo aza pauvre, oyo aza malade, oyo makambo simbaka te aza mobola non. Moto azali malheureux, oyo azali d'abord na Yesu te. Oyo aza na Yesu te, aza malheureux. Oyo ayebi Yesu te, po Jésus azali sauveur, azali lumière. Oyo ayebi Jésus te, aza malheureux. Tango nga na yebaki Yesu te, nazalaki malheureux. Ata soko ozana ba mbongo, ozana ba mituka, soko yebi Yesu te, tu es malheureux. Oza le plus beau, la plus belle, on le qui passe nyoso, on le qui bana nyoso, ba jeune. Mais soko yebi Jésus-Christ te, nazo yebiso lelo, toi tu es malheureux ou bien malheureuse, nazo yebisa yo. Pour mukolo yo kozonga kana libulu, omona Nzambe te. Yango na nzoto neza ya pamba na mabele oyo. Kitoko neza ya pamba. Mbongo na neza ya pamba, otongi, osali ba building. Architecture na neza ya zero. Oko zonga na mabele. Yango na esengeli toyeba Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Il est notre vie. Il est notre essentiel. Il est notre confort. Il est notre patron. Il est notre sentiment. Par la puissance du Saint-Esprit, tu n'as rien à chercher. Il est tout en tout. Nzambe na bolingo. Nzambe na nyonso. Pena nyonso ya mokili. Au nom de Jésus. Par la puissance du Saint-Esprit. Nzamba koki ko rajeunir yo selon ton âge, selon ton temps. Tu vas te rajeunir
okozonga bakomona kitoko omelikisi te nini te ozongi kitoko à cause de Jésus-Christ de Nazareth. Munene leki okondaka te kota na prière nzamba akopesa direction akopesa la voie à suivre au nom de Jésus. Yakoloba na yo kendo sala gymnastique akoloba na yo mela mai akoloba na yo bibaka na herbo kosala abandi kopesa yo nzela parce que ye ayebi ndenge asalelaki yo au nom de Jésus. Alors nde omoni na classification oyo tozoloba na deuxième point il y a malheureux azali oyo azana connaissance te malheureux oyo azana connaissance te bato misusu bamonaka bapauvre baza bamalheureux te keba pauvre ezali temps oyo nzambe asali mpo na ye yango wana nzambe alobi ata oza mobola ata oza malade ata oza nini ronflement ezali forme ya sagesse ya nzambe asali na kati na biso. Faut faire attention. Tozomona biso totalaka bapauvre toza na mbongo te mais ezali temps oyo nzambe alingeli ezali na ndenge wana fo tokumisa kaka nzambe toza na choix te. Ozomona moto aza na connaissance te azali mpe malheureux. Ozomona donc topesaki bapoint mwa ebele oyo ezolakisaki qui sont des malheureux. Ozomona nde yango wana to nzambe arapele ngango mpona naloba yango eza point moko vraiment essentiel mingi. Alors toke na deuxième page troisième page nzambe azoloba nanga awa la colère de Dieu contre ceux qui pratiquent de la magie. Les révélations le 28 novembre 2017. La colère de Dieu contre ceux qui pratiquent de la magie. Quand nzambe eza kobeta bato baza kosimba bakisi tolobi magie ezali ndenge nene nzambe alobi boye bato nyonso boyoka ndenge nzambe alobi boye bato nyonso bazali kovivre na magie bati yango na se ya bambeto na bango bakosuka mabe na royaume oyo Yesu aye nango ya David, que le royaume de cieux vient d'être pour couvrir le royaume de David, pour régner à bokonzi ya David ezonga ayeli biso pe makambo na kati ya reine oyo toyebaka ngo malamu Satan akorene susu te bato batikali ba sentinelle ya Satan o bazana ba démon satanique ba diable bayebake bazana problème les yango yo ba confesser les yango yo ba zonga na bonzambe parce que nzamba lobi bato yo baza kosala magie bakosuka mabe pour règne et comme ya Yesu na mabele oyo yango na biso tozo célébrer yango siko bato bakotuna question magie yango elingo loba nini mutu nyonso azosala kisi azosala magie o azosala idolâtrie azosala magie kosambela bikeko na l'église catholique eza magie oyo nyonso azosala sorcellerie ya koboma bato eza magie. Alors yango na photo za la prudent bokoki mpo kokende na Bible na dictionnaire bokoki mpo kotala magie elingi koloba nini eza lisusu nzambe azorapele ngai awa basianse occulte ebele mingi nyonso ezali magie basianse occulte mingi ezali magie eza ebele tokotanga bakombo nango tokosilisa te basianse occulte eza magie parce qu'on ne parle pas de Jésus-Christ de Nazareth. Là où on ne parle pas de Jésus-Christ de Nazareth, ezali antichrist et comme magie au nom de Jésus. Namoni ke topemi wana lelo tokosola na bino susu na moma eza koya tosengi merci mingi na nzambe apombola biso pona bolingo na ye amemeli biso na mabele oyo abengi Afrique Gloria to banda ko sepela ko célébrer ndenga zolobela biso na
Ésaïe 48, 20. Alobi, le Seigneur, votre Rédempteur, vous a sauvé. Bo sauté na mabele nyonso boloba que le Seigneur a sauvé son serviteur Jacob. Merci na kombo na Yesu tolobi amen.